Bien aimé, tous déjà dans le sambo à lundi avec le messager de la bonne nouvelle. Chaque tongo ye sozai kolamuka koluka elongi ya papa na ye kozwa force spirituelle avant attaquer na charnel. Tozali bongo direct ya Sentinelle TV. Ate umeli, ata baseki, ate aussi la valeur. Nzamba kosala. Ata bakomi koseka yo bilaka na yo oyo nzamba alaka ekokokisama. Zala na kondima mabale esili te. Kobota na yo ezowumela ndenge nzamba alaka yo akopesa yango. Zala kaka na kondima. Yesu aza toujours na yo. On dirait qu'il y a Sentinelle TV. Tata Nzambe. Visa na yo ezowumela bakopesa yango. Séjour na yo ezowumela bakopesa yo. Nationalité na ozoluka bakozwa yango. Kobota, mukanda, ndaku, bana, kelasi, diplôme, ezowumela kozwa. Kangama kaka na Yesu. Libala kokufa te. Zala kimia, zala fidèle na poste, nzambe akotika yo bongo te. Moyenge beni akelelaka jamais. Bana na epe bakelelaka te. Nzambe azalaka fidèle na bayenge beni. Yo zala kaka moyenge beni. Nzambe akokanisela yo. David alobi azalaki elenge akomi mobange. Amoni nanu moyenge beni akelela te ni bana na ye. Ba jeune nini yo koti te, ba prière nini yo sali te, ba don nini yo pesi te, na ina yebso ki ngonga ngo seko ki nzamba kosala minene. Continue kaka. Lo sambo eza kaka bien pona yo. Lo sambo esala kaka batu malamu. Kolala kolamuka eza bitidi te. Soko ye poto kobosa na bizaleli ya Afrique te ya kogene na prière. Ezali mokolo malamu liboso na Nzambe. Position ya malamu ezali ya kofukama totolo na se. To telemi. Osalaka jamais prière à kovanda. Ezolembisa nzoto, tala kofinga ya bato, ezolembisa nzoto. Ezolembisa nzoto, tala kofinga ya bato, ezolembisa. Kofinga na kotonga epeso makasi elembiso nzoto te. Kofinga na kochola ya bato epeso makasi. Nzambe atalaka ba oyo bato baza makasi. Ezolembisa nzoto, tala kofinga ya bato, ezolembisa nzoto. Ezolembisa nzoto, tala kofinga ya bato, ezolembisa nzoto. Etikali kaka ngai Yesu, etikali kaka ngai. Semaine otobandi nzambe akosala rappel. Basi bapambola bato nyonso yo tikalaki moto asuko kozwa ngo. Zala na kondima. Etikali kaka ngameko kaka ngai Yesu, etikali kaka ngai. Etikali kaka ngameko kaka ngai Yesu, etikali kaka ngameko.
etikali kaka ngai moko kaka ngai Yesu etikali kaka ngai etikali kaka ngai moko kaka ngai Yesu etikali kaka ngai tala sikoyo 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 yemba na biso frère sœur soko yo minzembo yemba na biso tongo tongo ezalaka na malamu kokumisa nzambe tozonetole tozosanzole mpo kolala kolamukisa bitidi te tala sikoyo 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 Yesu tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo pona nini boye ho pona nini boye Yesu pona nini boye Yesu kala nini boye nzela ya mo Kristo ezali nzela ya désert tango yambi Yesu lokola mobiksi pe mo santo lokola mo santo pe nzambe na yo o créer guerre na monde des ténèbres na bokoko na bato ya communauté bato ya communauté bato nyonso tu baza na communauté na bino oyo baza bato ya misala mabe o créer guerre na bango mais ye bango bitumba wana yo ozala molongi po ozobunda na victoire ya nkolo oyo satikela biso na Golgotha. Na Golgotha lobaki tout est accompli, tout est s'accomplir pour na yo libala na yo kobota na yo musala na yo mikanda na yo nzamba visite yo semaine oyo nyonso bukanaki nyonso kangamaki nyonso frenamaki efongwama po nzamba za nzambe azaka sima liloba na ye nzamba visite yo na nzela na poste na nzela na banque na nzela na internet na nzela na phone bato baza na banyongono bafuta babiloko nyonso tu yo ozali kosenga bapesa yo bato nyonso tu oyo baza na banyongono bafuta bato oyo balakaki yo oyo baza na bapromese na yo bakokisa yango nzambe na lola aza nzambe malamu asunga afongola pambola abatela azala na yo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo tala sikoyo. Bien-aimé, ezalaki bongo kolala kolamuka ezali habitude te losambo alendi avec le messager Proverbe 30:30 losambo alelo toye kopondela toye kofongola ba nyonso ezalaki akokangama parce que toyebi ke na mois ya décembre na mois ya novembre décembre ezali mois oyo bato ya misala mabe batiaka bana na nzambe na mongongo singa na kingo batiaka banzete batiaka bakale balukaka kokomisa bato mosusu badendo bataba ya bonane na priere atongo ya lelo toye kokata balien wana toye kolongola nyonso tu soki monde des ténèbres epreparaki ke yo okoma taba bonane okoma dendo na bango makaku na bango to makayabu na bango to telemeli yango na kombo na Yesu makile tangaki na Golgotha e protéger bomoi na yo satana akoka kotusha te liwa ezala te maladi ezala te ni na famille na yo ni na yo moko nzela na yo ezala kofongama na butu pe na mort makile tangaki na Golgotha e protéger yo e batela yo ezala na yo mikolo nyonso tito koma na année 2018 toko tango na kokati na kubanga nzambe parce que nzambe aza capable nzambe na biso aza malamu nzambe na biso abatelaka nzambe na biso azaka sima liloba na ye nzambe na biso alandaka ba oyo balukaka ye nzambe na bomoi nzambe malamu azwa ne lokumu anetola masanzolama po nzambe aza capable nzambe abatelaka atombolaka tozo kosambela koyemba na korali ya ndeko na biso oyo babengi na kombo ya Mardoche Mukuna
Nzambe aza capable. Nzambe aza capable ya kosala nyonso. Atelemisa mapata, atelemisa moi. Na liloba na ye. Ndeko nanga zala na kondima bilaka na Nzambe kokokisama. Oyo asalaki te na ne oyo uti kobanda na 2 mois etikali Nzambe akoki kovisite yo. Zalaka fidèle na poste na yo. Eloko moko te eleki Nzambe na makasi. Ye azopesa biso pema no fele. Mukanda ndako mutuka avion. Eleki puissance eza na Nzambe te. Eleki puissance a pema te. Nzambe azwa lokumu na liloba na ye, Nzambe azwa lokumu na basali na ye, Nzambe azwa lokumu na musala nyonso azosala. Nzambe aza malamu. Tikete mabanga nyonso etemelaki bino banda ebandeli ya ne, totikali na 2 mois oyo libanga wana nkolo alongola ngo, blocage, maladie, mort subite, programme akufa, liwa, accident, arrêt cardiaque, nyonso oyo ezali plan monde de ténèbres, tolongoli yango na kombo na Yesu Kristo. Nzambe akolongola ba blocage liboso nyonso. Alongola libanga, alongola nyonso to batia liboso na biso. Nzambe aza malamu. Moïse amonaki mer rouge, mais atiaki loboko na Nzambe efongolaki mer rouge pe bana Israël balekaki. Nzambe akosala. Nzambe akosala. Nzambe akolongola libanga, Nzambe akosala. Nzambe alongola mabanga nyonso batia na bomoi na biso. Qui est-il? Grande montagne devant Zorobabel. Aza nani ndoki moto na misala mabe, moto na kadia pemba, moto na coupe, moto oyo akotemela mosali na Nzambe. Nani akotemela ba promesa Nzambe? Azali te. Baza banani? Bandoki ya quartier, bandoki ya communauté, bandoki ya famille. Baza mabele ya pamba. Kobanga bango te. Ouais. Mabele ya pamba. Yes. Ekeni. Bisika bikauka na komo na Yesu. Mabele ya pamba. Alléluia. Nzamba sala minene. Nzamba sala. Tobanga. Teo chaque année. Na babona ne. Ezandenge na biso bato bakufaka. To telemeli na komo na Yesu. Ane omutu akokufa te. Oh, yo. Bakozonga na nzela sambo. Ba oyo nyonso bakoluka problème no bakokutana na les lions des tribus de Juda. Wow. Ata balatisi elongi ya chimpanzé. Balatisi yo masque de vieillesse. Babi yo kobala te na kombo na Yesu kobala. Alléluia. Kolala kolomukeza abitidi te lo sambo atongo na messager proverbe 30:30. Toza balongi. Toye kobuka bakali nyonso. Toye kosala retour à l'expéditeur. Maladie, blocage, kufa ezongela ba oyo balingaki yango epa na yo. Bundelanga lele. Oh Yesu, oh Yesu. Nkolo abundela biso,
2 mois oyo etikali toleka nango na kimia. Bundelanga ye ah Yesu oh ye. Kobangelo kote nkolo akobundela yo. Kolo akobundela yo. Bilakeli nyonso mabe kozonga epai utaki. Kolo abundela biso. Aza nzambe malamu. Aza mobateli malamu. Yo mobundi molongi bundela biso na tongo na lelo. Semeno mobimba zala mobundi molongi na biso. Moto ezonga na kaya banguna na biso. Plan na bango ezala nul sans effet. Kolo abundela biso. Butu pe moi. Azala nzambe na biso. Bundelanga yo Yesu oh Yesu. Bien-aimé, merci Nzambe abundela biso. Semeno mobimba tokotambola na se ya mapipi ya nkolo Yesu. Abundela biso, abatela biso. Plan nyonso tu ya monde des ténèbres ezala nul sans effet. Bao bakendaka classe, bao bakendaka musala, bao bakendaka koluka. Nzamba bimana bango, azonga na bango. Bana na biso Nzamba batela bango. Semeno pe mwa mobimba tozala protéger. Binemi na biso bakana nzela mo bazonga na nzela sambo. Oyo nyonso to ezali koumela Nzambe akokisela biso ngo na suka oyo tobondeli bongo totiki journée na maboko na Nzambe. Nzambe akanisela biso, Nzambe afungola biso bikuke, bato ya mapamboli tokutana na bango, bato ya botutu, bato ya songi na bato ya bondoki tokutana na bango na nzela te. Nzambe épargner biso tokutana na bango te. Tobondeli bongo na kombo na Yesu. Kolala kolamukeza bitidité ezalaki bongo losambo ya lundi avec les messagers Proverbes 30-30 journée malamu. Nzambe azana bino botika la fidèle na Sentinelle TV. Baba for now.